Ela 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 ela. Kaka pona kolanda. Babisi te kaka moko. Elengi ya kano, elengi kitoko. Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. Babi bomoko ya mboka ndi moto ekangi moki. Bana Matadi, bana Bandundu, Equateur. Po bolandaka bomoko ya mboka. Ela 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 ela. Bomoko ya mboka. ZBK MM na Bela. Eyindi na bomoko ya mboka. Landa bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka, elengi kano. Te petit wana Karine Makwanza, petit wana tolokota ye na Kalufungula. Petit wana azoteka lipa mateke ofele, bato bazoboya kosomba, ba Congolais bazoboya kosomba lipa Karine Makwanza. Soki Angola ko yeba koki na komela kizomba, bayaka basombaka na bango mapangu te, eloko te na Angola, ding na ding. Karine Makwanza parce que azali na mabieta na makolo, azalaki na défaut ya kosukola makolo, nde Léopard de la Sape tozwa ye na président na ngai ekeko te, eloko te na Angola, ding na ding. Baza lokola bato mo mitu na bango ekoma déjà pété, esprit ya Eduardo na esprit ya Savimpi ye Eduardo Santos ebebisa bango déjà mitu. Karine Makwanza en panne ya propriété, aolata caleçon moko ya noir, abeta yango 2 semaines na soutien moko boye ya noir. Taka mwasi azolata soutien ya noir, caleçon ya noir, baza na panne ya cerveau. Yango bato tu baza na Angolais na Angola, il faut bazonga Kinshasa, babeta bango tonga ya anti-guerre. Ela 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 ela. Kaka pona kolanda. Babisi te kaka moko. Elengi ya kano, elengi kitoko. Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. Babi bomoko ya mboka ndi moto ekangi moki. Bana Matadi, bana Bandundu, Equateur. Po bolandaka bomoko ya mboka. Ela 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 ela. Bomoko ya mboka. ZBK MM na Bela. Eyindi na bomoko ya mboka. Landa bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka, elengi kano.